Alléluia. Zambe na bomo yo zanzambe okotikala nzambe. Adona yo zanzambe okotikala nzambe na keko pambola monene pe bon zambe no shilo. Na keko eleve monene no zambo azala kia kozala nzambe na Marie de Jésus zo alokumu père. Ozamala mumingi shilo na nakokanino azalite mususu azalite pe akozala te. Na pamboli nzambe na Dorcas victoire. Tika kombo na wekumi same sanzola meneto la marabi. Alléluia. Oh nzambe nanga papa. Alléluia. Banana nzambe banso boko landa biso nangonga oyo yambonanga ko transmettre de la part de Dieu. Bino banso nzamba pambola bino la patience na bino. Bible lobi na biso royaume d'ici ezali pona ba violent. Yangwana liboso yanga ko transmettre de la part ya tata. Toko sambela yoka liloba oyo na katina loyembo oyo ya mwana na nzambe ale moloto emema biso mwa moke na kati ya concentration basi na nzambe mwasi na nzambe sa prepare biso na mabondeli sikasiko boye tokende kotika liloba oyo tata linga transmettre biso po ete ekomi tango na tata tango motuya tango bokango la mipe bosikolami. Mon santo na Israël ekosi na libota na Yuda. Zambe na Marie de Jésus, Zambe na Dorcas victoire. Na eko pambolo Zambe na Jean René, Zambe na Doudou. Pambola manzambe na Lydia, na commission Zambe a Chantal Muchipa, Zambe a Timote Mutombo. Na pambolo Zambe na Mbiastrin, Zambe na Godefroid, oh Shilo. Tata tango eza tango monene nkolo na bilaka nzambe o tango banano bayakala mabolongo liboso akiti ya bokonzi no tata yo ndimili suko pesa biso gloire ya respiration car la Bible dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Zambe la bomo imokonzi mwasi na nzamba siliko prepare biso tata na katina mabonde lipe na katina nguba loboko no nangu yekwe isi susu Goliath ekiti yekwe isi Goliath na manevre ene nyoso nkolo Zambe la bomo ishilo papoko pesa biso kaka nzambe kondima tata nebike na ngongo lisusu nzambe loko mongongo no etombo mizabo la mutu na senkolo ate mutu na semakolo likolo nzambe na bomo ikontremir Yahweh tata ndenge liloba lobaki mawa na moto akotalela moto esengo la moto akotalela nzambe tata to ala ko kendo zela ba konza mokili to ko sala ba 12 heures du temps pona ko zela debout akatia moi makasi tata pambola mwana no moko na moko shilo ona ngongo seigneur za branché ona ngongo seigneur bina ko zila na kamongongo na tata na ko zila na yo kankembo na tata na bomo inangai pambola moko na moko nzambe pambola mibali onyoso bandimi ko kasusu moi se transmettre de ta part ba pambola mabiku ke funga mapona bango nzambe papa lilo bana lelo nzambe pambola basinyo sonkolo oyolo baki femme ne pleurez plus pour moi pleurez pour vous et pour vos enfants. Ezana basi ebele na ngongo tata ba kozila yo. Poete Biblia ezali loba monoko ne lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Liloba non des okango les obi ki satata. Yoloba ki ce qui est révélé condamné. Kalato zako kanisa bondo kezabe na butuna la pongi tata. Nzoka ne nanzela liloba non na radio bikamwa. Nanzela mobu no grâce kalanga papa. Oyo tinda ki comme espion na kaya zabolo. Oyo ndima ki ko boma eko tika zabolo. Asili ça était papa opesi bomo papa ezali lobo ezo kangola tango toko zo mayele nzambe na moyini na mabongi sine yazo kweya yango na koloba nini tata na kangi monoko na nga nzambe mokonzi na transmettre yanga ya mosuni ya motola masumu te mosi na mambite na transmettre ya yo parce que yo lobaki nango lobi ko kufa te komela poison te nga nzambe na kiti na lobi langi na salongolu na ko salo grâce ke ndende ko beta lisolo mokili mobimba bala nanga bayeba lokuta ya zabolo kende ko beta ndenge zabolo pesa ki omiso na mokili yo sala makambo lobela bala nanga makambo nyose ko lekebele bana makambo bakokosa makana zabolo oya komonete na baby semina zabolo moto lokuta akokimela ngelo mbena ko telema elombe telema talabara no bango tata nzambe na Yvonne telema nzambe na Elenie mama na bobo telema nzambe no deti mokonzi telema
telema mo santo na Israel nzambe na Pierrette, telema mo santo nzambe na Sylvie, na zoloba telema mo kozi, telema fortifier Claudine papa, fortifier papa, fortifier mon anon nzambe pour ete azuli kama tata, li kama ya kokufe la tata, nzambe nga fortifier Claudine, fortifier tata, nzambe na lobani mo kozi na kotika Sandra, na maboko na nzambe, na zotika banano lili, na katina mboka yuke lali, papa lube, na sama pipi no nzambe, kolola bilaka tata, telemo no baba no bana posa na yo, Marie de Nazareth mabiza na posa no nzambe, mokonzi telema papa minela na beso no nzambe, telema mokonzi Yesu, tolingi to mwana nkembo no lisusu na buto lelo, tala mibalo tala basyo, tala Jacqueline wana papa na katina mboka États-Unis mosika, alinga yoka yo zakomba, tala bamo azana posa no nzambe na bomo Yesu, azana posa no nzambe, Kongo ezana posa no tatato bangate, atako zabola konigisa mukila nzambe, yako sakana na banani tata, yoba kibala na kikole na bino bo bangate, bonzila bomo longa na zostara pora mboka na bino, toza toujours na kondima nzambe, kumama no Yesu Kristo, to bangelo kote nzambe, na utina monda teneb, na yebi zabola suka komina kao, nege mini ya sala kaba teatre, kumama no Yesu Kristo, netola manoli zibana bamoy, mokonzila kokama papa, Marie de Jésus kozela monabi kama no Yesu, Jean de Dieu na posa monabi kama no tata, donc ça a besoin monabi kama no Yesu, Dieu dona grâce, bi kama no zamende kozilama, et c'est salamito mona to Père papa, to papa Seigneur, et belle la balanon zambe, papa bakozila ba mona, zambe ngai Kongo lo kabongo azozela mona papa Jacqueline azozela, Manu Emmanuel azozela, zambe balano bazozila, ba mona kembono tata merci. Nous avons besoin de toi. Parlez-nous, Seigneur. Parlez-nous, le Dieu de miséricorde. Nous voudrons t'écouter, Seigneur. Toi, continuera ta mono sur moto yambona sama pipi no libota ni barane ba kokona ye. Na kombona yeso Christ ba resistant nyoso. Ba kombata nyoso ba kobunda pra bele ba mona bo solo tata. Zambe to so telemisa kyo mo konza mapinga. Telemanzambe. Toi na posa no toyo ka nzambe. Na disparaître paraître. Oh, Saint-Esprit moninga malam. Tato prometa biso molimo santo. Olobaki otika biso banetike te nzambe. Okotinda molimo santo mosungi po asunga biso. To yambi o Saint-Esprit. To zana posa na yo. Claude azana besoin na otata. Na Hortense bazana posa na yo. To yambi o Saint-Esprit. Zambe kumama. Zambe sanzolama. To lingi to yoko na ngonga moke père na ngongo permettre biso. Papa loba. To yoka yon zambe. To yambi o Saint-Esprit du début jusqu'à la fin. To keko bete la zambe maboko. Tolobi, amen, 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 amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant, Azanzambe, Betela et Maboko Ndekolanga place aux Ali, Mingana Mwamo Pendeko, Betela Masia Maboko, Alléluia, Zambé soit le Kumu, Zambé la Marie de Jésus soit le Kumu, Zambé la Docas Victor soit le Kumu, merci Seigneur, Alléluia. Banana Nzambe Banso Baebozali branché bo la Daviso en direct. Il y a 3W Radio TV Bikamwa na Pesibino ba Shalom. Na Pesibino ba Shalom peut être Nzambaza malama otika Nzambe. Les maîtres des temps et des circonstances. Nzambazo balabiso makanisi na biso ezaya yete. Mayele na biso ezali yete. To pambole na ngonga o na Pesibino Banso lo sako ba Shalom na bosanate na pesi papa na biso pasteur. Silva na pesio lo sako mama Elisa mama na biso Espérance lo sako Jarene Doudou na pesi lo sako Lydia na monibino Nzambe apambola Nzambe azalo kumu merci tozo kokende se kokende Nzambe alobi azali maître atabala ngana okiboko lela kotumisa manamuni babo komi mama ndenge nini lilo babo mo itovandi nzala mama tovandi nzala mikolo misato nzala me boko kovanda nzala te po papa tikala bino toujours bilia na mesa na radio Bikamwa bilia eza na mesa na kata Facebook na biso grâce Bikamwa bilia eza na kati
papa salamba na ye kolia ya malamu ya kitoko bana na nzambe ezali Saint-Esprit de l'Éternel soki tozo tambola na ye aza omniprésent na kati na biso bilia o eleki wana na valeur eza te aloba na nzambe nde ezobikisa ezoprépare biso mpo tozala rempli soki toza rempli na kati ya liloba toyoki yango ekoti evandi tokozala na nzala ta soki moke te. Application de la parole de Dieu, c'est ça. Nourriture extraordinaire on zambet po yela mbela kabiso na tu na biso biso veto lambela ye ya zo lambela biso zo pesa biso maloba siko biso pe na tu na biso pe tozo lambela ye na tango toza ko appliquer maloba wana yango na bana na nzambe azwa lokumu Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant la manne cachée et puissant toza ko kende na lombango toza kende na lombango to kende ko sosola ko yeba ete malakona tata ezali nini papa pesi biso maloba nini pona mokolona lelo temi na biso kitoko mingi bana na nzambe papa lobi na biso la puissance de la crainte de Dieu bana na nzambe la puissance de la crainte de Dieu oh là là ezali loko kitoko la puissance de la crainte de Dieu puissance à crainte de Dieu nzambe azoloba na biso tango nyonso bana na nzambe nga mama na bino na kanisi boyokaki na lobela ki bino ya minene na ndenge na tambolisa maki bana na nzambe na tambolisa maki lokola moto nyama na kati na kokufa na kati ya pasi na eloko liboso ya kitoko o tata talisa ki biso bana na nzambe o epesa ki biso mayele o epesa biso bwanya ezali témoignage na tango nazali ko témoigner bana na nzambe ko lakisa bana na nzambe comment renverser oh nzambe pambola mombu na kati ya Suisse alobi comment renverser les plans de l'ennemi tango totali sortait au milieu de nzambe talisi biso bana na nzambe tactique ya kitoko ndenge nini tokokiko ndenge nini biso bana na nzambe tokokiko zwa elonga bana na nzambe na kati ya la crainte la puissance de la crainte de Dieu, c'est ça la richesse. La puissance de la crainte de Dieu, c'est ça la vie. La puissance de la crainte de Dieu, okotambo la madjunda ndenge tolobaka wana, na tango yo tamboli na puissance ya Nzambe. Nini wana ba mama na ngai? Jésus Christ Seigneur. Ce qui totamboli na Nzambe bana na Nzambe totamboli na puissance ya somo kotambola na Nzambe za nini bana na Nzambe kotambola na Nzambe c'est la crainte de l'Éternel crainte ya Nzambe soki vandi kati na biso crainte ya Nzambe soki tondisa mikati na biso tokotambola ndenge na lobaka na chiluba majunda tokotambola majunda bana na Nzambe yango tata lobi na biso alobeli biso mingi siko alingi a partager na biso c'est la crainte de l'Éternel. Papa linga partager na biso na kati ya bokebi yango na bana na Nzambe sans plus tarder toyoka les grands secrets. J'ai expérimenté moi votre maman 19 ans dans la sorcellerie comme reine dans la sorcellerie na tiki Nzambe na bi mokileza ya zabolo bana na Nzambe 17 ans comme reine ya ebale tati wata bana na Nzambe incroyable mais vrai bana na Nzambe ne ko sala 16 ans et demi na dekoba bolingo na komi confirmé na eko kota ce qu'on a pratique na keko luka ya corte ezandenge nini na keko luka ya l'air ezandenge nini na keko luka bana na Nzambe na yeko kende ko découvrir ba grand prêtre. N'est-ce qu'on a découvert système yanguma, n'est-ce qu'on a découvert système ya bangando, système ya bangubu, n'est-ce qu'on a kata ba magie nyonso. Ngana efisa bilonga mama bino nazaraki maya sister. Lelo au mona motalati pantala tomboli na libumu alobi, je suis un grand mayas. Bana Nzambe zéro et le côté mon bondo. Okoko sala histoire ba bengio prêtre prêtresse ba bengio ba kombo nyonso bien aimé ba kombo nyonso betitolo olobi ngai nde nzokande lokuta et le côté bana Nzambe Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant la manne cachée puissant Nzambe alobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira la puissance de la crainte de Dieu bokoyo kango lelo nde yango na richesse
bande ko babolingo yangwana nde million yangwana nde tout poko tambolo za na fiero ko lala pongi kitoko place nyonso ko nyata matambe oza dominé parce que ko kutana na bato aba soloka ya fétiche ya ba boni okwe ya na piège te okokota na masuwa ninge toyoki wana bana na nzambe boyoki bino mo ba dénoncement ya somo okosala commerce na yo okotambola na bana na yo ozala na problème ata soki mokete moi c'est na nzambe Dorcas Victoire sans plus tarder kamatela na lobiso mama proverbe 22 kamatela biso proverbe 22 mama tanga na pese déjà passage wana toyoka tata na biso makamonini akolobela biso na nzela bana na nzambe bolanda bien na nzela ya la puissance de la crainte de Dieu wana ndezali passage na biso principal tokokende nango ti dimanche toyoka nzambe alinga lobela biso nini sur la puissance de la crainte de Dieu mama tangela biso na proverbe 22. Merci maman Kope Sanga Maloba. Tozu Proverbe 22, tu vas dire verset 3, tout au nom de Jésus. Amen. L'homme prudent voit le mal et se cache. Alléluia. Mais le simple avance et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen, maman. Ok. Wana mama grâce mitalobi. Mama grâce sanganité. Le fruit de la crainte de l'Éternel, la richesse et la vie. Reçois au nom de Jésus. Reçois la crainte. Le fruit de la crainte de Dieu. Oya komona mambili bosone ndi akopakata. Okomona victoire, okomona délivrance à chaque jour. Ndokia kozonde nini. La puissance de la crainte de Dieu, de la crainte de l'homme, mais de la crainte de Dieu. Nguya bandeko babolingo ya boto sinzambe. Aye kakabona simple nyonso alobi devant vous la vie et la mort. La bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Alobi choisis la vie. Boko kakuna proverbe 22 asa polele. Alobi ebele na bato batekami likolo ya kozanga kotosa nzambe bandeko babolingo yoka richesse monene yango yo botala mwana na ngai nakinde koteka nanga fra lelo semeno na kobetela bino lisolo ya mwana mobali o bandeko babolingo mwamba ana clé lelo ye wana sakaka mbu avant dina kiti ya bokonzi ya classe pe promesse ya nzambe. Le Seigneur nous a promis, Nzambe a promettre biso kufate, a promettre biso mombondo te. Mombondo lelo soki mombondo biso parce que biso tomi teki biso moko bandeko babolingo. Bana Nzambe tomi teki biso moko lokola bataba. Tomi teki biso moko bandeko babolingo na kati ya kufa. Mais lelo Nzambe akolobango, Nzambe na biso aza clair. Azo bango alobi soki boyoka kinga Nzambe, utana kala makamo, boyoka na ndenge tata pesi biso batem. Thème biso principal ya année 2017 toyoka kiango na janvier olalisaki Yesu otie na sima na boîte na yo bomoy boîte wana na kati ya Biblia ndenge balobi boîte ezali bomoy ya mutu chemin na yo ba projet na yo foyer na yo bana yo boti bandeko commerce na yo misala na yo corps, âme, esprit. Lelo malade kotibiso a lolenge na katia nzoto. À partir de quoi? Malade kotibiso à partir de quoi? Ngana bisaki bana Nzambe na lobi na 92. Na 92. Ngamoko na moni na miso nanga. Simana yorgo kokufa zalaki président provincial. Ya sorcellerie na kata ville Kinshasa. Oya zonga kina kiti wana. Eloko liboso alobaki nini? Aloba le frapper batu wana nyonso tout. Puisque chef wana ye basi na ye ya moi na ya moi azaki koyokela bango zuwa ba makangu na nyonso ya moi azaki koyokela bango zuwa alors bana mibali nyonso bazaki kokamata basi na ye il a fallu ba frapper mana sida boko kalikambo bandeko babolingo tango Nzambe lobi fouiller au milieu de mais il faut tala bana basi ya bondoki o balati bango dibuki de sida. Tango ngana baka mama la bino la bi bantu badi bendani mabuki bake bamiaba ya kutulula mabuki bato bazo tambola na bagage bazo luka place ni na kitisa na lembio
Moi, je connais un frère. Oyo alaki collègue na tango wana nga mama na bino na sorcellerie. Un papa de 57 ans. Bandeko babolingo akabaki na koloba bino na ndenge moya kosakana te alobi di basio yanga muto asakana bango ale atindele barabasika ya chitoko litama ebo bako ya wana akokumba bango akokendela bango. Okumbi mwasi azala dibuki de sida kaka mokolo moko wana yo kokutana na ye ya déposer la lo ya kipamba te kamata ma yo wana otikali nango yake. Donc mon comment moi mwasi ono joyete modele pe ko mone ko yeba te ke moto azaya kobeba nzoka tambuli na dibuki de sida akutulu le dibuki walu ni dibuki wakutulu ni dibuki kati mona pinde muka jutata leta la lelo e tata comme elle a la boutute atoka mabe diarrhée katanate kosu soit tuberculose silate nzote comme soka papota mais bakumba mama wana bakokumba mama wana yo zane wana bakokelela hôpital bakotala yena makila bakutene lokote puisque dibuki wana kitaki ndepona yo tata mama mama dibuki wana ekitaki ndepona yo Bible koloba biso butuna moi bana na Nzambe tata koloba bi totosa nzakomba kobeta tangba butu nyoso akolela alobi bana na ngai boza wapi nga tata na bino nakoluka bino boza wapi Nzamba kobelela tango nyoso abi soki yo sosoli bandeko babolingo Nzamba koloba ndenge nini lelo bato bakokende koluka délivrance alobi Nzambe kangolanga Nzamba kokangola soki yo sosoli soki yo sosoli olobi ke dibuki oyo nana memi dibuki opona kozanga koyeba na tosaki te kindumba eleka kingala mwana moninga aleka te bandeko babolingo dibuki betata koyebisa biso butu na moi Nzamba kobeta tangwa butu na moi akoloba alobi bana nanga me eloko kosala bino ezali parce que bozana koyoka te soki bozala kina koyoka bana na Nzambe soki bozala kina koyoka lelo to frappami pona nini Marie de Jésus moi si na Nzambe to frappami pona nini to est-ce que tata na biso oya sala kilo la pe moki botala utale bandeli est-ce que ça là qui biso mona biso toko pola asala ki biso mona biso mwana mobile ba ko bengo tata ba bengo gaer zero oyeki ba otangi ba classe ba kabono super moto na mayele lelo ba bengo gaer zero tale ko bomi jamais tale ko bomi o lelo ko nini ndeko ozangi obimi na kati ya promesse à papa obimi na kati ya vision à papa. Cet homme a déclaré officiellement, je vous ai créé pour le bonheur et non pour le malheur. Je sais pourquoi je vous dis ça. Parce que na niveau ya royauté. Je voyais ndenge na kokanga moto na nyokoli moto pe moto a revendiqué le dit oyo vina ngate ona komono yangote moto akyo luka Nzambe na bosolo moto akyo kwa na makola Nzambe na bosolo moto akyo koganga la bitata na sukyo na kendeki na telenga na kinaye siko na yeko sala no alliance nouvelle posa na ngezali tata yona ngai to tambola siko na bomoko tata ko telemisa yo tata ko bakolo place aux alingaba bakolo ingaba tu combien la sorcellerie o tie moto na prison na lopango pe o tiki ewana oko kano lobi mbulo yo ndeye tabanga na kolende ye mbulu ngana kolende pona sine bisaki bino moto so bakanyo na bondoki selo taina yo tabazali ngulu azali ngombe azali soko zali buro gosto eba ngombe ngulu pe aza tabazali soso ba lapin bazali ba lapin wana de ba bébé morne wana de bilia ya ba roi bande ko ba bolingo tala na lelo yo nzakomba ko ba lobi ke mokile tambusa mina milimo mibale molimo ya mabewa yake akiti accusateur alobi dragon alobi ya yepo ayiba po aboma ya bebisa moto na lokuta menga Yesu na yaki na lobi na lingina mona bino be na vision atata na promesse atata bande ko ba bolingo bato bakanisi lelo promesse atata za be moto za millionnaire. Moyebi combien de millionnaires bakola la pongite la bandako na bango bazola la pongite kangambi sote ala la pongite yo komone kaka koleka yo katsi wana kotamusa motu kanzoka korobia na mwana bino na lobela bino te
nana ngondi makake ande ko babolingo Mitsubishi na nga wana Vitara e ko kozala Corbière cimetière nani soki na bina mwana mobalo na sina batie pa na lobi toko kendo lia toko kendo bina ya kokota na Vitara tango ya kotina motuka wana silio yango seke be akuti na za vous kaka nako démarrer bisika no toko kendo kota na ba restaurant wana toke na M16 tobina toke na boîte d'alimettes ya kokanisa bisika na kokota nde bisika wana nzoka nako kumba ye bande ko na kata ba cimetière nazo kumba na kata bibale nazo kumba ye nazo kendo kofraka ye sanki ayeba mukolo moto ko bina na tatambo na boîte na kangie kota sebo na tomboli alobi mama kalanga ingambi moi je pèse 121 kilos o tomboli longa pe na princesse penga biso ko yeba ka monstre nda tomboli yo est ce que ngana makasa ko tombolo talebe na chaka tata na tango na kumbi tata wana ngawana na cheye likolo na nzete akomi milala tato azaki posé tato azaki bakalikila bien azo organiser misala ne bien tata akomi milala mutalo maka na vie na ngana kokiko découcher te ngana la libandana ngana nda memoto yo bande ko babolingo na kende ne pe bisika na ko kende ne wala to découcher pete botala nano muto za marie ngana tika ye alali ngana zongi nanga ngam muto na za marie te ne bisika ngana tani sa te tata mais moi je vais dormir je suis fatiguée ma chérie tu me trouves le matin gabi okio kodia Uzo kalikambo bala na Nzambe. Kotombolo batomboli ya kanisi auke ngabi o mwasi karesa ndenge nini oyo mama akumbi ngapi atombolinga tata batombola olikambo na kolobate tata mama motako bina nota tomboli yo wana oke ngabi okyo mobali otaninga kotombola nga chérie o nzoka ne bande ko batomboli o ba centre likola nzete kwa otikala wana tala siko vino lelo osons vivre osa poser osa calme ou bien osa likolo osa likolo kwa mutu eko sala bien te osa wadi wapi likolo te mama et tata mais Nzambe alobi bande ko babolingo vous connaîtrez la vérité vous affranchira tata ko la kisane ni moto ko tambolo za lobiko ndeko nanga lobiko ezali bena yo na maboko na yo na monoko na yo na miso na yo na matoi na yo nde pa lobiko ezali tata bakanga ki yo wapi mwasi wana yo kotela ki chobo bovandi na ba tendresse ebele azali ya solo penza sala yo eloko te nanga lobite ke basi nyoso menza kombalo ki nanga lobi kende ko beta lisolo tato tala ta niveau note tata yo mutana mwasi na bana kitoko bana wana nde lobi nde bango wana botala kati na mboka na biso occupation eye moto akina botini ndenge tolobaka bomona kibino moko za kofinga te lele wana komi millionnaire ye moko te na libota na ye mobimba tata yo mutoko négliger bana no wana est-ce que moto azali na pouvoir ayebaka kozala président de la République papa wa Roma oyo zana kati ya Rome lelo papa mokonzi monde bobimba ayebaka mamo ya botaka mondele wana ayebaka ke moya na ko papa wa Roma bande ko babolingo bato toboyi ko vanda na mabota toboyi ko Nzamba ko beta tangwa butu na moyo motalingo yokate mwana nanga moya mobala benga lelo alobi mama banda koloka nini bikama ça fait 3 mois yango mama la kinanga ka bien mama la kinanga bien mama na kimi mwasi ona pesa kanga kombo saisonnement usoka likambo saisonnement bande ko babolingo saisonnement soki alinga benga bipa chérie yaka na posa na Suzanne yo mama assaisonné. Assaisonné. Bon, très bien, Marie de Jésus. Que Dieu vous bénisse. Il y a qu'un assaisonné. Après, c'est comme saisonnement. Maman, ça fait 1 mois et demi, on a pakata et choli, on a la kisabiso, maman. Mais maman, lobby va saisonner, tete dimanche. Abi dimanche ba saisonner bisolo na ba betelinga ngolobi abi ba saisonner kana lobi tata apeso kombo saisonnement abi mama na yebaka te kaka soki abenginga j'ai envie de toi yakana saisonner yo yakana saison kabi tata ba saisonna kama suni po batumba balia bongo ka bakata na ya kombo bwe ale wani mema mwana nanga alube elali bongo kalikamboyo
lelo komona tata comme obela ayi nzoka nde bako saisonner ye moto bapesa kombo nga na tuna bima tata ba saisonner lisusu ndenge ni abi mama bengi nga na telefone taka bandolo balanga makambo ya bibero akena nga na ba bibero abi papa na mela miliki kala talata abi mama tango na akoloba bo nga na yoki zaka kana bi après le bilanga mama tango na yoki zaka na ti au nom de Jésus sans effet anabi bongo sika tango yoki zaka au nom de Jésus sans effet zaka payat. On se avait dit, oh, quand il y a un téléphone, maman, pardon, s'il vous plaît, sans effet, na, osuka ki wat, oh, tango kana ko zaka, na zotia, sans effet, sans effet, mais loko, et comme c'est maman, na eko kumba motuka zaka, kumbi na wa, na comme kuna pe loko libosabi, na saisonna yo kala, chéri na lingi peza na saisonner, abi moto, et loko libosabi, misinga sapato, abi misi sapato, eko bimisa chemise, eko bimisa mama, abi misa check mo manto, ngakula mama, moto a komi nanga wa bibero assaisonner nga mama grâce na ngande na lia na saisonami kana bitata ibungu siko zamona ine abi mama na sina kima ki saisonnement wana un mois et demi yango tata boyo kana lo likambo na tunyanga na bitata omone makamona ko lo ba mino ke imposition de mes salaires le côté imposition de mes salaires le côté tant que le sans effet au nom de Jésus yo zakazako lomba zakazako tant muto ki zakazaka au nom de Jésus mais lomona ngoti bosa na pe ngokanga téléphone yo ko kanga ko lo sans effet na zakazako yo ko kana nzoto te yo ko lo sans effet na moto wano attaquer kamba mo pa ko lo bine na kati yo sans effet na yo nga na za lisusu matungulu te nana za susu tomati te o naza aite o na ndembi te na céleri te maman Marie de Jésus boyete saisonnement wana akaba céleri na ba tomati te boyete maman saisonnement ezalaka ba céleri ba tomate mwa kibe batiaka mwa nini po epesa elengi na biloko bakoti na mosuni ya mbisi po ntango bakotumbeza elengi okoka tata nanga bakomisa o céleri epa wapio Emmanuel nako tuna bana na ngai ye mutombo timo tawani me liba intelligent papa bobo azawana eleni bante ko babolingo bakomisa yo céleri na nani mwana na ngai JP mongo ko kanga elinde bana na ngai na yuke kuna sami mutombo timo boza ko kanga bande ko babolingo saisonnement batia yo wapi ba saisonaka yo na mosuni nini puisque toko yo ka saisonnement ya mbisi eza yo alaka mbisi soso na ebite tata wakangulu ba saisonaka yo na babengi yo nini na monde wana batia yo nini taba etumbai bande ko babolingo nzambe akotelisa biso ba stratégie butu na moi bana na nzambe le Seigneur nous parle lifuti ya masumu bako saisonaka mutu bongo suki ba saisonner yo saisonnement musu eza ba saisonner au moins mosapi bale ba saisonner au moins lokolo ti ba bongo suko tango bako ko kendo koto sikoyo ne siko wana okosuka ndenge nini tata mama moi si Nzambe Marie de Jésus pardon maman est-ce que ko kamatela biso Romains 5 s'il vous plaît maman kamatela biso Romains 5 soki Nzambe ko sunga mama otangeli biso awa Nzambe ko lakisa makambo mibale to ko kabino moko Nzambe ko lakisa biso la puissance de la crainte de l'Éternel, la puissance de la crainte toyoka puissance na kati ya lecture tokoka makambo mibale nani oyo nde aza na puissance wana kotambola nango akotambola lolenge nini moto aza na puissance ya crainte akokwea na piège na ndobo toyebite bako saisonner ye toyoka moi si Nzambe Marie de Jésus je la biso Romains chapitre 5 tangela na biso mama na kati na verset 18 à 21, to bandana kuna bonsi mango to ya ko zonga sima. Oya ko zo 13 à 15. Tangana le verset 18 à 21, s'il vous plaît maman. Merci maman, to tangi ma komi ba na Nzambe. Romains chapitre 5 verset
18 à 21. Amen. Ainsi donc, comme par une seule offense, la condamnation a atteint tous les hommes, de même par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs, de même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abondât, mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Afin que comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce régna par la justice pour la vie éternelle par Jésus. Lisumu na moto moko ebebisi ebele na bato. Lipamboli ya moto moko ebikisi ebele na bato. Boyebi combien de personnes oyo bazozwa connaissance bandeko babolingo na kati na malobo na kobimisanga mama na bino. Soki bomoni bato bakomi kokamata bilulu oyo bandeko baza kokende nango bantikriste bakomi kokende nango na basiti na bango kokende osala nango théâtre. Yo mwana na Nzambe bandeko babolingo oyo so fungoli miso oza antikriste te. Oyo ténèbres c'est le moins na kati na yo okomi ko vivre na kati ya lumière. Na kana ebite soki ko zonga na bosoto. Yango yo et ça clair bana na Nzambe. La puissance de la crainte de Dieu. Nga mutu na tia commentaire otenga pe mutu na koloba ngote. Toyokaki. Maloba na tata. Nenga yebisi biso a éclaircir biso na kati na proverbe. Alobi ango polele. Alobi la crainte, la puissance de la crainte de Dieu. C'est la richesse. Bande koma bolingo, c'est la vie. Boni lelo ba kotambola. Yo moto kotambola tangi ba kelas. Tata lobo yaki moto moneno yaki na frango zaki na tout. Lelo komi mombondo. Ba komo bengo gagne zéro pas konsepela. Lelo komi otala bana non kolela. Ok nzamba pesa ko opportunité, nzamba pesa ko tout. Nzamba pesi. Toyoki wana balobi nini likolo na mambi na moto moko nga mama na bilonga na koti bondoki na koti sirène des eaux na koti ba système nyonso ya ba maya système ya bani boni boyebi combien de personnes nga na kumbi ba fanatiko bazaki kalanga mwana Zaire sans ye yo ko loba na kalanga mwana Zaire te ko mekate soko mekyo ko zonga mabe etumbae bande ko bolingo lelo bato baboyi ko défendre Jésus bato baboyi bosolo na Yesu Kristo. Ana Nzambe soko kotambola na la crainte de Dieu ata basalelo makita boni bien aimé ko simba te ata basalelo makita comme eko simba jamais eko simba te ozana crainte ya Nzambe oko beta tolo ata na dernière minute Nzambe akotelema ko défendre yo Nzambe akotelema ko justifier yo to yoki ngona Marie de Jésus tukotangela biso bana na Nzambe mama kamatela biso sikoyo 13 à 15. Quand on a Romains 5, on a maman, soit 13 à 15. Oui, voilà, Nzambe totangi makomi, toujours dans Romains chapitre 5, verset, c'est quoi, 13 à 15. Makomi le Bible totangi na kombo na Yesu. Mais il n'en est pas du don gratuit, Bolimbisi, pardon, 13 lobby, car jusqu'à la loi, les péchés étaient dans le monde. Or, le péché n'est pas imputé quand il n'y a point de loi. Cependant, la mort a régné depuis Adam jusqu'à Moïse, même sur ceux qui n'avaient pas péché, par une transgression semblable à celle d'Adam, lequel est à la figure de celui qui devait venir. Mais il en est par du don gratuit comme de l'offense, car si par l'offense d'un seul. Merci maman Nzamba Pambolayo. Amen. Bana Nzambe tozwa koyoka temu na biso kitoko mwasi na Nzamba memeli biso balobi la puissance de la crainte de Dieu. La puissance de la crainte de Dieu, maman. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui balobi no balobi nguya eza na eloko moko songolo to bozwi eza na eloko moko songolo esengeli yo ogute eloko wana po vivre bozwi wana. Alléluia. Ndeko molingami, il y a la puissance dans la crainte de l'Éternel. Yo soko lingyo vivre, bien-aimé, olingyo vivre
puissance oto kolobanga na yo lelo eza masapote oyo mwasi na nzamba ko sakola lelo ezali la vérité ezali eloko oyo basimbaka yango na maboko baliaka yango nguya wana manipilaka yango bien aimé dans le Seigneur. Mais ce que yo lingi o manipuler nguya wana o manyola yango o vivre na yango o toute la nguya wana tolo bien aimé kota na kati na crainte de Dieu. Kota na kati na crainte de l'Éternel oyo mwasi na nzamba ko sakola lelo na buto na lelo alobi moto yo azana nzambe bien aimé dans le Seigneur atako basali lié makita lolenge nini nguya wana ya crainte na nzambe eza kati na yo ekokende kokangola yo na makita nyonso wana bien aimé yango makomi ezoloba balobi bo bien aimé dans le Seigneur Adam sumukaki Adam na Eve basalaki lisumu nguya ya lisumu ndeko molingami ngana yo toliaki mbuma wana te oyo Eva lesaki Adam mais makomi elobi nguya lisumu elandi biso kino lelo bongo bien aimé dans le Seigneur soki lisumu eza na force ya kokanga nguya lisumu eza na makoki ya kokanga ngana yo tosalaki lisumu wana te ndenge Biblia elobi lisumu oyo Adam na Eve basalaki biso osalaki yango te mais nguya ya péché na lokola biso toza ba descendant na bango elanga Alléluia bongo lelo oyo Yesu Masia oyo aye kokufa bien aimé asopi makila po asomba ngana yo ayeli biso ngolu bongo soki yo ozwi ngolu wana o mama zo sakola lobi yango nde crainte de Dieu na kati na yo yo kanisi bien aimé dans le Seigneur libota na yo kotika asu ya kokangama nguya ya kufela ndi biso lokola nguya ya kufela ndaki biso tozalaki pe ba innocent défendre na lisumu ya Adam na Eve mais landi biso na nzela na makila yo pe lelo soko ndimi malobo bakoloba balobi bima na kindumba obimi bima na muyibi obimi yako sakola bondoki osakoli bondoki tikisakana yako bimisa makambo lokuti ya Mungu na so tokendaki wapi to na ende to wapi to bomba nyoka na kati anda kozoka mwasi na nzambe azosakola oyo bimisi satana bien aimé crainte na nzambe efandi kati na yo lolengo yo satana azali kosengo ba sacrifice osilisa bandeko na kolia na koboma na kobebisa bien aimé nzambe akokotisa bomo ina kati na yo pe na libota na yo mobimba bolingo na Yesu Masia pe grâce na ye bomoi oyo ekokota kati na yo tango yo kondima ko vandisa crainte de Dieu kati na yo ekolanda libota na yo mobimba ndeko molinga mi kati na nkolo poso ki nguya akufela ndaki biso nguya ya Yesu Masia ngolu na ye eza na makoki ya kobikisa biso koleka ndenge nguya ya lisubu ekangaki ngai na yo yango na ndeko molinga mi kati na nkolo soki olingi réellement vivre makambo toko loboyo makambo mwasi na nzamba yeli biso ndima kota abandonné Yesu toyoka kindenge mwasi na nzamba atangela kibiso makomia balobi ko banga nzambe za richesse ndeko moninga mi oyo za na ngwane za richesse te ezambe kufa ata soki omoni ozolia malamu ata soki ozolata malamu bien aimé dans le Seigneur ezande kufa yango nde ozobomba na kati ya ndako na yo mais bimisa yango bimisa bosoto tika ba décision wana tika likambo olingi osala lokolo ozoyoka maloba na nzambe crainte na nzambe kota kati na yo bien aimé abandonner misala na satana crainte na nzambe vanda bongo yo komona nguya nango na kati na yo bien aimé okotatola monene na nzambe parce que yo fandisi Yesu Masia kati na yo fandisi crainte Dieu na kati na yo ngolu na nzambe fandi kati na yo ekobikisa yo pe bikisi libota na yo mobimba bien aimé dans le Seigneur nzambe azana bomoi makambo to kolobo eza masapote ndeko molinga mi yo ya kokota na kati na likambo yo ndima yango bongo mona nguya na mokosala kati na bomoi na yo Alléluia Jésus Christ Seigneur mama nazong seli yo maloba merci nzambe apambola yo mwasi na nzambe bana na nzambe nakotia sur commentaire ni Marie de Jésus asafungoli poke mama nzambe apambola tondisa zongiselo lisusu lelo tozomona pasi tokosufri parce que bana na nzambe toza na kati ya boyoki te toza na kati ya botosi te pe toza na kati ya murmure bana na nzambe à cause ya incrédulité tozali kolinga jamais kopatiente tozali kolinga jamais bana na nzambe kozila tango na nzambe tozaka alere nyonso kotemba-temba
Bana nzambe na ngina pesa bino moi témoignage à moké na mokuse. Boyoka la puissance de la crainte de l'Éternel. Bana nzambe nazaki na muninga moto za kotambola na ye. Muninga nazalaki femme mariée. Asepelaki nanga makasi. Akomaki fanatique nanga na ba cadeau akoyela ye. Azalaki une femme bénie. Azaki neloko na nzambe. Mengala lingina kamata moninga nanga wana na kinene na kati ya ténèbres. Lumière nde vanda ki katine na koloba na bokuse. Lumière mute vanda ki kati na ye. Mokolo moko akobetelanga lisolo ya mwa koneri moko ya muke mobali na salaki. Boyoka conseil. Nebisenga na bi ma sœur. Oyebi mobali soki zo sa akosala bongo ko ka ba shoko ko ka ba passe parce que ozana mwa katula ki adité. Soko sana mwa katula ki adino mama oyo tango yepa sala ka soka sali biwawa na ye yo poza mwa katula ki adino ke yo sepeli mwa boye tout ça oyo l'air moko pe ovandi ba bengi mwa yo chérie hein mon amour je vais te chercher viens to kutana sika botoli ya mwa moke yo ko kipayete wana ko sala ta mibu tukumita no na libala no mama. Ba yebi so ba mama nyonso ba sali mabala tuku motoba ya mbula bazaki na bakatula ki adite yo ka savanda ka bela ndaka caprice mobile me ya kokatara okanga bisaka okinde ya abi ya na kanisa nanu ngabi okanisa nini bandi ko bolingo réponse à mwana mobile on ezeki kaka na kanisa nanu na ko kanisa nanu s'il vous plaît tozan direct na radio kobenga tende konanga ngongo ezali ngonga kobenga te s'il vous plaît maman ezalaki terrible bana na nzambe terrible pasi pe mawa bana na nzambe mawa donc na kanisa nanu soka zolanga na kanisa nanu na ye ko tieli to ina lobeli mais malgré ça kovanda kanye yaya na yoki mais oyoki kasi na lobino oyoki ekoti oui il y a pas de problème yaya je vais réfléchir. Akokena ndako neta makena ndako ne asambela lo na ko remarquer omona mwa mikolongo atamwa ba une semaine à kiminga kabi me mona mwa soli kambonini boy bande ko babolingo puisque azako betelanga masolo ne nyoso azo betelanga masolo ali conjugal azo betelanga ndenga lingi mobali la ko saka ete mobali la sala ke boy mais moi j'aimais pas ça ngana zako linga bala basi no so oya la mabala ezalo ba vandi ba libre tango ba ko fréquentenga ayaka na milelo alelaka amirmiraka me ona zala ki kaka ngwi me ko koma na période moko abandi siko moi kolela kabi mama ya souci ngeza kini parce que ngelo ko na découvrir kina mona mwasi wana oyoke akokaki kozala koyana na kana ngate parce que elle était trop fidèle à son mari très fidèle. Namona ko benga ba mista moko ba gangi mo ba prêtre mo ba koya boye ya bien tout ça là de omona ka so ba yeto voni mo mkibo na tiki bino na kei takona kolande me yo prêtre ya ka to bimise mo mbongo alobite mama atamba mususu ya makalanga problème ya teme na kei tandi ko bolingo ozo mona mo sona qu'est-ce que je n'ai pas fait alors tellement la crainte de l'Éternel qui était la puissance, le secret de sa puissance, c'était la crainte de Dieu. Là-bas, système la tali, motona kolonga était bandoma, il fallait qu'on a monté un coup. Parce que son mari aussi, il disait ça. Hein. Ma femme, oh là là, je ne sais pas si un jour dans ma vie, je peux trouver une femme. Ma femme, elle est fidèle à moi. Ma femme, elle m'aime beaucoup. On a le tumbai. Na koti sakaka na enregistré na tsekuna. Sikota moi songa na sali n'engo surtout yate kamayebo abimali banda na joie bien puisque likambo na de alaki soki bazu na likambo wana et sirio. Bande koma bolingo. Problème na ngeza laki, je pouvais pas lui dire comme ça qu'il na bimana et la sartenga na bika suka sakpai de kobo na suka ale na bando la telongi wana. Na kina mutumo ngana ko sala ne système wa. OK, na sorcellerie bien aimé ce qui au moi si. O lali na mutu. O loti femme de nuit aye ko joyeux. Femme de nuit ayaka ko zo moninga ne wana pona ko baby. Ça so moni femme de nuit maman bana nanga boyo kanga malamu. Ce que moni moi si na butu. Comme mari de nuit na yo femme aye po baby so bo moi si. Parce que moi si na ndoki na butu ayaka na nzoto amibale ata
zomi na mitano ata zomi si tout soka linga ya bebi so bo mwasi nzoto bo mwasi o beba penza au kamata nzoto mibale ata zomi na mitano ya yebu ndio komona pe mwasi abutu soka ya simbi ondenge wana il faut kaka omona période ato so monaki il faut mona yango na bana na nzambe bana na ngani so tu bomona ka basi na butu omoni mwasi butu aya sali réaction yo to mwetani komo mona ba makambo yo ba ventre bengangai soko zo landa benganga Dorcas Victoire kopesa numéro benganga eza très délicate ce que mona ka mwasi na butu ko yapona baby alors eloko ngala ngai na mona masona yango wana akwa ekobo atrahi mobali ngala paya na ye tango ngana ko kwaye comme femme de nuit a bebio parce que nalaki ko mona ngo ce qui bo baby si mona mwasi o mobali na bete la ketolo bo parvenir ka ko kwaye hein mwasi butu botindela ki ko kwaye omoni lobi langage ya mobali changer parce que les grands secrets ya libala c'est là-bas. Yamana na bisa bana na ngaya basi na biso kitoko oyoki kake mama grâce tozaka basi na basi yaka parce que belé na basi ba ko yeba teke libala mariage mama moto akosote atako ba zui fétiche ba lesio mobile ndenge nini ataba kamati tendresse ngo ba ko sala mobile ndenge nini na point wana si ça ne marche pas zéro puisque tata wana ya bali opona manzaka te abali opona suki te abali opoyo tele biloko wala kotsaka abale lionde likambo wana siko likambo wana suki ba baby sikuna esilio yoko minyoko na minyoko alors likambo na mwasi na butu eko baby sa ebele bande ko babolingo eko bebisa pe likambo na mwasi surtout mibali mobali nyoso oya kokamata mwasi ya butu ya zabolo oya za peut-être mama na ye na kati ya famille ou bien mwasi oya kokamate wana comme femme de nuit na za ndoki officiel puisque la sorcellerie ezali étape d'étape niveau na niveau sorcière nyoso te naza na pouvoir à détruire à 100%. Et ça ba sorcière mususu debout. Wana ba sorcière debout ba yeba makamba sorcellerie penzate. Ba za ko yakuna me baza limité. Azana kati ya note ayebi le côté. Bon on ba utiliser ba mingi ndengo na tamusu ba ko utiliser kende bo sala ko komita musu mwana musala tamusu ba lingi mwa tata moko boba simbise mwa touche. Ba kamati mwa ndoki ba bi yo kende kuna kende tambulane. Poso batindelo ndoki ya mombondo ya esclave. Tango ndoki ya mombondo esclave aya sangani nonzoto akoti kelo micro bona wana nde yo koti libabe ya somo mobali ya ndoki soka zaki mobali ya botutu wake akana pata te loko te ndako te nini te mwa obebio so batindelo ndoki ya mwana mwasi ya kizengi zo bazoboku na kaka esclave aya kuyo yo pena yebo koti na sukati o décharger o koti mombondo ya pasi libela pour akoti kelo microbe wana. Alors ce que je peux moi si oyo aza responsable mon konzukuna bakabonyo so tout tata esiri yo tika la toza nanda kwa libala osana moi otika ndenge ka ya kamati wa commission taba même na bon moto ba komono susu moto te ndo komi kwiti na kwiti okoma salite obungisa puisque moi si na butu ko linga na butu na moyo yo sala mosala kitoko yo ganya kitoko wala mituka kitoko bana no ba kolia moi sino jamais vu no ebebio microbe moko ya grave ndeli kambango yango wana siko boyoka ngara sali ndenge nyoso mwana mwasi akwaye kobo azana na mwa moto moko me ko arranger mwa tata monga bi mama e atakutu yo pese nzoto note me bo solo la ka consola comme mokete et salani atana masolo te mama masolo pesa ni abili kamote soki masolo to solo abiso y a pas de problème nyoso wana nini bandeko daki na posa moto wana ngana ko pesa wana nzoka pe mobile andoki azone relation comme soka bando benga tana téléphone pour ezana makambo mosusu ekobo mosusu be na kati ya téléphone na kati ya masoro wana yoko sora nando kisoka sali o mwali kambalo bi mwali kawasali mwa yo ki zaka tango yo ki zaka porte nyoso ya ngwana na butu yako ya bande ko babulu ezalaki nini na kutatana ko benga ndenge nini tout ça là on sait bien ah bon na ça occupé bande ko babulu ngotandra songa na yimo na mosa sekatama bande ko babulu ngona ko episode kambo moko bande ko sekezali bien mais ko sekeza mabe ya kusakana te bana na nzambe fungola matoi ko sekezali bien mais ko sekezali harme moko
eza na faiblesse mona kati ya koseka oyo ezokumba moto bandeko babolingo na mombondo moko terrible koseka na te koseka ka bien papa non soki okolokanga bien aimé non toboyi te koseka okoseka na likambo nini seka na likambo ezali ya victoire ya nzambe seka sepela seka buka loketo sepela yali na victoire na nzambe me bakoseka mosusu bakozwilo kaka na koseka wana na zabolo akozwilo kaka na koseka wana akoti nango na systeme moko bakumbi yo pa osopani yo bandeko babolingo mwana mwasi wana kaka kata telefone omoni prêtre wana bengi ngalobi mama nabengi kutu prêtre te nabengi ka bololedi bandoki wana tout ça nakino bengi lelo prêtre ezali nde oyo wana mwana mwasi wana tango bali bon un instant je suis un peu occupé pas akati omoni abengi abi makalanga mwana mwasi yango aza méchante bandeko babolingo soki babengi yo méchante pour la gloire de l'éternel loba chochen ceux qui va bénir méchante parce qu'on a victoire pour la gloire de Dieu loba chochen bandeko babolingo lilala ya kopola na ya bien ceux qui sangane poli boyoka tango ka moto wana ngana tindaki ya échoué allez ngamo na bisiko tokomona naza ko lakise sikoyo ndenge nini bako solde na mobali wana ndenge nini na ko bwaka ye bien bende ko na ko benga mwana mosanga bi mama yo ndimela kinga ya watali solo pamba bo solo laka est-ce que yo zo bate que relation na vie eza bien relation baswana kango pour relation ya malamu bon yo ngola kisalo ko la ke mama to bi que osali marié bon yo yebite que un jour ozala pe na besoin ya bato bi mama je vais bien na ozala na besoin bato eza malamu mais maman kalanga n'oublie pas que moi je suis une femme mariée ngabi boni boye mama yo mutu kwa ko beta lisolo ya mobali makambo ko salo likambo nini boye mama likambo nini boye boni boye ah non vous savez moi je pense que mais moi je pense que bande ko babolingo ngala lebi zilaka bana nzambe boyoka na tika ki mwana mwasi wana te tout le temps c'est qu'à colandeli ce qui zabola un objectif na yo nano alongi yo tati côté donc solo là très bien ngabine mais non ça va ça quand même moi cool hein ko ça la kaba matata bongo te tolobi te que muta ko violer ya ko kango mais non l'air moko ata bon comme à niveau on a te mais quand même ça la moi tendresse aussi bi moi mobile na moi lipeka bo pese moi bisou na litama wa mais qu'est-ce que ça fait est-ce que on est comme ipe ngambo tout ça na nzambe kakabe lolengo na yepe oui maman vous savez mais c'est comme ça hein gentil c'est ça karaté bon moni moto mususu soko zo solo la na yo la kise lokoloko pour mettre eza bangambo na bi ngambo ya nini mama mundo za lokola paka ya mwasi boye yo mwana mwasi ozala mibutu kumisato na misato komi lokola paka ya mwasi na kena mwana mwasi na préparer loko te moko mo mobali na ko bisanga bi mais mwasi na ngana moni makalanga komi ko exagérer yo kanga mais mwasi na komi ko exagérer ça isusu loko bon mwasi na ngana ko mona komi ko sala ko ba ko bima moko ya moi ko exagérer elle ne peut pas sortir pour rentrer à 1h du matin gabi oh papa keba mais yo tikanga mikolo tozane penza bien tikanga la landela api mais winga penga na sinoli comment tu sais maman kana moi j'aime ma femme ngana ibisa kayo timbala minga ngana ibisa ngabinga mukolo penza moi sina na ko jeka na mobile bo pa ou bien na bomie na boye libela ndengela ngana moi sina ba toucher na c'est que comme ça toujours mobile ne wala komela la ka moi sinon bondo te pardon je m'excuse na sana moi rim ke bana na ça comme ça comme la kembondo te bandeko babolingo na vandi na sali boule na ngazaki ningabi je vais monter naza ko monter scénario moko mona moi soit il faut mobala mona ba preuve d'accord que le baba discours pas maté il faut mona ba preuve bana la nzambe boyo kama kamboyo muta pesa ki numéro de téléphone na ganki wana tout ça là qui ne scénario ngai bolandanga très bien ngamuto na pesi scénario na pesi numéro à téléphone na pesi makamonyo tout to solo na mobile ngabi papa oyebi loko ko sala yo okokanga mwasi na yo a mikolo na mobali moko mobali wana lingi eloko la kufa ye pe sa sopani mobali ngo pe sa mekiye
Et là, on a oye bisayo. Osana moi sinon osana portable mo yo tala kangote. Yo ki banga téléphone no ya solo. Non, le téléphone no ya privé wana kende malembe papa zela na koye bisayo eloko motika ngana landela yo. Lele koma ka bazana communication na moi sina yo na kosinalo ndenge no kosala ndenge okinoka. Tango yo ko mona eloko wana tanga yango sikotako yo kotanga ngo ma papa ko brutaliser te ngana ko landelo malembe na kotalisa yo comment ça peut aller bana na nzambe boyoka alobi mama kalanga merci beaucoup salelanga likambo na mama soko salelanga likambo na moni na ba preuve mama na ba décision puisque modèle ya ba projet nazana ngo pona moi si o mama yo motala ndenge na lingeta makamana uko salela mama na ba ngana bi ozala ki pressé ngana bi seko ngana bi mama ona ko sama okene ko tongela ka baka tanda ko bona cité salongo bande ko ngamo ko tokena ka tata wana na moni ndenga ko tongela bukilo ndako na cité salongo ndako bateka wana bakatikati ya buki ya ko bongisa po mama na longwa kuna na kata zona kisasa na ngungi kuna na lobwa pepe azaki akendo kota kuna je n'étais pas contente. Nandeko babolingo mwana mwasi oyo ngana lukina kabea comme un bordel, comme infidèle, elle a refusé, elle n'a jamais, elle n'a luké na modèle nyonso ba de boyoka scénario. Na bongisi pe scénario bien okomo na bina mobile nga bitango yoko zonga malembe tala boye bauti siko kokomelana na bani puisque ganki yango ya zo bimani wana petit moko na yebi bien to solo la yem tebsinga bina zo lia nzele moko ya mutu songolo pa na ko lia bien na ko faire bien. Vraiment je suis très heureux. Siko ndenge zali wana ucho tindele mama kalanga ya solo ngabi aucho komela ye yo kende malembe siko loko ngana ko peso stratégie soko komina ndako zo moi sur le PC ba bijou belé sala ne penza tendresse makasi tout ça siko yo sala loko tinde Nokia bima démarrer voiture yo siko tango yo ko tikala yo tanga yango bongo copier yango vandanye ndako ba bolingo na sala loko wana RSI mobali wana yena ngona kopia bima kalanga tala me yokosa kitenga bimoni mi pasi bomelela kambondo kendene malembe pona nga mwasa lolengo papa okokibe mko barete yotana kama kitoko zo salela wa moya kindo sakana nobo pe mwana mobala za mwa vakabo moko boti siko bande obabolingo boyo kanga bine yo zila yo yakovandawa na ko benga mwana mobali wana sunga benga mwana mobala to bando solane makama mwasi no yoka mwana mobali nga moko na sali onga mona créer tata tata boyo kanenge ba créer la bino makambo tango so bakwa manona mwasi na yo boyiye o chasser nzo kande o zaboro moko boye asali scénario bato bako kanisa kolokeza be opumbwa wapi bondoki nde yango bato bavandi nango bakoboma kama bala bato bato bavandi bako détruire mwana mwasi pa lingi nzambe teo alingi ko se confier na musala nzambe teo alingi ko se confier na pasteur nete na prière te na Jésus te kalanga mwana zai pire nga wana penza pire ser nani ayebisi yo bien aimé fungola matoi no malamu yoka nani ayebisi yo to boite me ba pasteur il y a des pasteurs dangereux. Vrai pasteur oui mais des pasteurs dangereux tala kama mo pende to ka kibino mo boka kimoko na monde ngalobike tangu tuvanda kawana mwasi shuka ko leko tali mukongo tangu ko yako chama kam lera ko kelo tali mukongo boyebi yango mo ya lolengo no ko nebiseke tata tala ngakuna akobabi etumbai yaka wambangu mama ninga kolobelo te tata wana suka na mari de ni ndok ana bakisi magicien yaka ngala ko saloma kamona délivrayo ce qui n'a délivré na transmettre kaka semence au délivrami tata wana kochiko malembe yo mona ndenge akochika yo akotiko malembe nzoka de bongote pana na nzambe na zongi na témoignage na sololi na mwana nanga na presinga bitala ce qui na bengi na bandi ko tuno kaka ndenge nini nzele no wana yosko na ibandeli fo bandolo banga te mère makamba bona téléphone te tala téléphone batu bayo kaka maka yo na sali ba scénario mo tata na za penza convaincu mo na bana sele kwa koboya na tieli to ngabi mete yebisanga nanu est-ce que beaucoup taraki et tout ça ndenge ni yepa lingi yo mère yo tala ka yo mo na téléphone boy mère nanga tala ka na banga na biboni boko petit betela ngana mo li solo mo puisque ndenge type mo ya nzele wala linga ka bi type wana le côté mikolo nzele de pe troublé
Nzambe, hein, à sosole, à la découverte, à découvrir. Mais Mikolo, type, ça quand soit les simbe, je suis fatigué. Moi ça va tomber tout mobile n'est moi sur la vie moi c'est la prière à 21 jours. Moi quand kabandeko. Si quand on la vie à ça la prière à 21 jours, elle prière à 21 jours au simbete. Abina so simbete hier quand suka côté moment la simbete ngabi 21 jours au coca. Abina coca puis mère comme sous na côté na la douche na utiliser na kaka onction des savons. Hein? Savon mungu na kosala ni 21 jours les belé. Kabi yo zali sur tata. Yo veux ça c'est na ma bonne c'est quoi période où moi c'est la catachène à 21 bandeko bon yo kalika moi c'est à la face de l'Éternel. Oh bien-aimé la crainte de Dieu. La puissance de la crainte de Dieu boyoka na zo sala scénario nanga kitoko. Moi sur mobile wana bengi ngabi nanga mikolo yo kutu na kombo velote mer mikolo kutu lokola elengelengi abare kutu mistane kuna na pale kiazane na kata ba prière tala kaka mama bandeko ba bolingo na moni mwana mobile lokolo droite ko mobeta tata ngabi okyo moto akomi penza ne sikam moto akomi ne sikanango bandeko boko ka scénario motakani si ba loke na mutu nzoka nde na moi makasi ba vandelo makita mama na kati ya libala na yo po ba bebisa lelo wanoko lelo ebi makita ni ba vandela ki yo bana na Nzambe boyo kana kolobela bino yanga mama na bino na kolobela bino moto mosusu teo tata tremble mwana mobala beti lisolo tata tremble bande ko ba bolingo tata wana va quitter wana ezaki penza suka puisque atali oui mwana mobala na kosola na makalanga ebindengini nzoka ndenga moko na sali na créer moto nanga kapona buka libala ya moto juste la femme qui avait la crainte de l'Éternel, la puissance de la crainte est confondanga ibande ko ba bolingo j'étais confondu. Bana Nzambe bo landali kambo bien. Papa otango alongwe alinga kende mbangu nanda kuna ye Saint-Esprit dit na kende l'église. Toza 16h30. Kende l'église mais 17h. Kende l'église. Directement kende l'église a komi amoni voiture na pasteur na mango libanda koti abina pasteur abina yenanga avant pasteur na posa lelo na sambela kilto ya vendredi boye bien tout ça. Bon, moi, c'est un peu calamité à Koya. Bien aimé, tato a tika l'église, la pasteur, tikil te bandi, bande koma bolingo, zakomba, les dieux qui sondent les reins, les cœurs, à côté na monoko, à mon umbu Nzambe, à bandi ko ebisa lobi, mon frère, faites attention. Yo ko vando ze la kabaka, ko pesa ko nouvelle à ma bain, mouta ko pesa nouvelle à ma bain, ko ningiso motema aya komi alobano tala mwasi na yo tala mobali na yo tala mwasi na yo yo komo lengo sangi kimia yo kanisa yele bonne nouvelle oyebi kabal oyebi scénario alobi Seigneur soit loué mon Dieu mon roi tu m'as répondu Seigneur tu m'as répondu l'homme de Galilée je bénis ton nom le grand Dieu le Dieu de la Bible le Dieu tout-puissant le véritable prophète sois loué mon Dieu mon roi sois loué la main cachée je bénis ton nom alléluia oh, Jésus-Christ est Seigneur alléluia Korakaché alléluia alléluia Jésus-Christ est Seigneur Tchochen Ndengezali. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. C'était fini. Dieu a répondu à ces messieurs dans la bouche de son serviteur. C'était fini. Mana Nzambe na kozila scandale salema kuna na kozela na bioka chochen na sina sema kamulanga la réussir ndenge ezali nazilaka moi c'est kotala mkongo mobala kotuna eloko te mama ndenge ni mami kolebenga bizo konda wi mama nazo sambela Nzamba pambolo jarene nanga papa na moni yo alobi ndenge ni ngana lobi mwana mwasi alobi mama nazo sambela ozo sambela ndeko nanga mwana mwasi à la face de l'Éternel kuna bakose boyebi ndenge bandeko babolingo Saint-Esprit alobi ne yo bondela kende ko luke longa Nzambe ya un danger
les dragons, les serpents, le diable est en train de préparer les coups pour toi. Allez prier, allez chercher la face de Dieu. Bande koba bolingo boyo kalikamboyo. Na tout le monde, moi, sous compte, maman, na sous sambela. D'abord que nous avons moi prière à tango mola itele que kanatala yo na mona yo. Bande koba bolingo mobile wana kenda. 4 jours, 5 jours, 1 semaine. Et comme il a bengue, moi et ma femme, on est en train de prier, s'il vous plaît, maman Kalanga. Tu prière, moi, c'est aussi la tokomonanaka. Tellement je vais aller répondre à cette femme face à face. Mandekoba Bolingo, il nous a donné l'autorité et le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur la puissance du ténèbre. Rien ne peut nous plus. Batoma ne sert pas dragon, et salide, au komona nyoko nyataye jamais. Batoma ko salero man kita babe. Bango anaba dragon, bango anaba serpent. Il faut que malibo sona ye, oloba na vérité, olobine na kombo na excuse na eko kango monoko. Na eko bakolo lole mo dragon ya nyoka. Cet homme est venu. Ay maman Kalanga. Obengi nga mingi na téléphone otungisi nga mingi emevasi. Olobini nga bine me papa. To solo la kino at. Oko kandenge zabola azoba limité. Bande ko ba bolingo nzoka nde moto kuna nzamba sa révéler ba kamanga na tikala na yakasi. Na lobinga na sina kangi batonanga na sina nyongi bango na sina panzi bango nzoka nde lokuta. Nzamba lobe pa wapi yo ya kosimba yo. Awa. Yo le kanali balo yo. Oyo ngamoko na kita na pesa mwasi oyo. Dans le Bible, il y a un soleil qui n'a pas cambo. Pour le moment, on a continué toujours. Alors, ma soeur, je vais vous dire la vérité. Le Seigneur m'a répondu à gauche et droite. Quand je suis quitté ici, je suis allé directement à la maison de l'Éternel, à la rencontre de Dieu. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais compression, Mama Kalanga. Mama Kalanga, ma femme ne peut pas me trahir. C'est faux, archi faux. Et à la même table, téléphone à moi, c'est un scénario. Il m'a parlé comme ça. Alors, des scénarios, maman. On lingi couple, l'angate. On lingi moi, c'est l'angate. Na indena ko so vérité. Tika biso la moi, c'est l'angate tranquille. Osa mototo fréquenté ote. On lingi biso te yo linga na salanim. Na détruit mariage nanga. On a prêté qui serment les bosso en Zambé. On moi, c'est l'anga bote nga bala mibala ki toko. Lokuta na mama karanga. Nga ko vandi sa moi sinanga. Na ko solo na moi sinanga. Asi se ba prière lingi ko perturber yete. Nga mo pe na landi. Na ko kuta na ba prière na to continuer ngana ye na ko déranger moi sinanga te soka silisi prière na ko vandi sa moi sinanga na ko solola na ye na ko ebise bon ko kalikambo ngana bi tata pardon moi sur moi mka ko sami sanga te pour inte papa ngana ina sunga yo soka moni keze ango te tika kabi moi et ma femme toza eloko moko na ko lobela ye poye ba yo mais ko bangana yo te je connais ma femme je connais son Dieu akotuna ka yo pe eloko moko te mende bosara biso Bake prière na bango esili bokolo ya kolo bangani kambo etikala kimi komine prière esili na mwasi ne bavanda lobi chérie tikana lobelo likambo yo mama tala message tala mwana mwasi akwesi tolo na mabele abando le la lobi nzambe albi me yoko le la te yoko le la ndenge puisque nga nzamba sa ya nolinga yoko lo bane yo biteke na sa vandisi na lobele na lobi aya ya mbi mobali na lobi papa soko sala ki ango merci. Mais moi, ce que je veux faire, je vais prier pour cette femme-là. Elle dit non. Yete. Au bon de la tête, Jamba limbise to so limbisi yete tika ye na kwena ye. Pende koma bolingo ba tikinga na kwena bango na konda ki lokola moto na beli o tuberculose. Pende koma bolingo suke yenga ilokwa zabolo na ko batandenga kota luza levrete na kembango pa yorgo ngala bi yorgo na sambo yorgo bi malembe likamandenga bi yorgo tala yorgo bi ça c'est sérieux hein okoka roi ya sorcellerie province ya Kinshasa le bien mais mais ça c'est sérieux mama kalanga e bandi ndengeni e ko suke lo ndenga bi tata wana ya lo ba ki nous vendre la moisine bon moi sona moi mukena ko suka wapio bande ko babo ringo moto pelinga na monoko na komina kene yango na kolobelo Marie de Jésus Dorcas Victoire bana nanga banso a iner avec Jésus boko landanga soki la saleli yo likita ya mabe oza innocent liboso na nzambe sembo oyebi eloko te zambe na yo
ako justifier yo. Nzambe ako défendre yo. La puissance, la puissance, bien aimé, la puissance de la crainte de Dieu crie. La puissance, et Seigneur yoza la kaka calme, ba finga, ba loba, ba tonga, ba qualifié. Quand tu connais les relations que tu as avec Dieu, quand tu connais la vie que tu es en train de mener avec Dieu, ko bange lokote. Puisque Zamba ko confondre beaucoup comme de koba bolingo boyo kananu modèle et stratégie ngana zwaki que ce soit n'importe quelle stratégie maman que ce soit n'importe tango oyo yo zali symbole moso na Nzambe ozo tambola na crainte Nzambe zabola linga kwa isayo atie glissement kwa ya okwaite ako défendre yo et yana moy et yana butu ako défendre yo Jésus Christ ako défendre yo nazane sengomingi pona moi si barbo hein. Otala moi sa barbo na Côte d'Ivoire. Boyebi moi so de bakene ki ko lokotaye soutien ko katana motakala bolumbu moi sina barbo bo kakibino mo bande ko ndenge sale makie moi so ngana kenda na Côte d'Ivoire na kanisi bo mona ndenge ba yambanga na Côte d'Ivoire basi wana ba pasteur wana nyoso baninga na ye bande ko ba bolingo intercession nyoso sunganga na Côte d'Ivoire baninga na ye nous avons prié j'ai eu des témoignages bande ko ba bolingo na zwangolo ko mona moi si wana alobi madame grâce osana poto mosika mais je suis innocente et le ngana sengyoka mama et le ko bomi biso po peuple linga kibiso mais lelo le ko atoza trahi ce qui peut mindele ce nzambe moto ayebi mais vérité finira par triompher obangate naza coupable lelo mais lobi nzambe akoganga bande ko babolingo ce qui batungisi bomo inayo ate umele sali 30 ans ate sali 40 ans na katia souffrance ma colonna le kola Joseph kende en Égypte que no mona pasio ma colonna le kola Daniel na katia libulo abakosio ko bangelo kote o tala nzambe na Abraham nzambe na Sarah mokonzi na kokama ako justifier yo ata boni ako justifier yo. Je pense que la puissance de la crainte de Dieu et non la puissance de la crainte de l'homme, la puissance de la crainte de Dieu Nzambe ako kangola yo yangwana na lobaka Yvonne na ngai yangwana na lobaka na bi Claudine na bangota nyoso ngabi Hélène mama bobo na lobaka ngona bi Odette nanga zabola matakita René nanga baya nanga Lydia Minel zabola matakita Jésus Christ est Seigneur. Bomona kande kona bino Ninel ndenga kolela pona mwana pona Jérémie mama na lemba mama wapi Nzambe na yo muko mususu akimanga 1 mois soki 2 mois nini kaka nyako kangaebo nini mama tango balobi na gouvernement français babi mwana note mama nyoso basenga na sabe mwana note komeka kutu babengani nga lokola mbwa tabi babengani lokola mbwa epai wapi epai wana bango babengi au gouvernement bango na eza César mais yo zali na Nzambe note boko Nzambe no bengani yo ninele mama to bondela mukolango akotaki kandi kola ngomba boka kibino no sobola mama Jérémie ngabi allez on y va nako bonde la bo Nzamba fungolinga misu tala de bakangi mwana na otage botola mwana na koti na botoli Jérémie na pesio yamba ye boka ninga beta cri zoka ya samona ngona révélation bakanga mwana ne quelque part na lobango likola ngomba ngabi Ninel ngana yebisio mama balobi justice akatela yo akene na justice totale yo komona boyoka kibino mo mukola justice ndenga yaki ko ganga na kati ya radio boyoka kibino moko banga na Nzambe mobala nina tanga banga bi mama gas seulement la prière là mais je ne comprends pas mama gas désolé kelaye Jésus Christ ce qui Nzamba yebike oza sembo mwana na za mwana na yo Nzamba fungulo bikuke États-Unis afungulo atako bazana 40 balio age sali bolo kutao Nzambe na yo akokokisa po ete yo tato la monene na ye obenga yeke il est Seigneur yango bala na Nzambe qui introduction, il y a la puissance de la crainte de Dieu, les grands secrets, la puissance de la crainte de Dieu et non la crainte de l'homme. Les loba va comme kobanga moto, aboyi kobanga Nzambe. Et ça la doctrine mo na kate ropa mama wana yena likamona lobi kaka kozipa mutu. Kozipa mutu pona losambo toboya te. Kozipa likambo te toboya te bande ko babolingo. Mais yo kamacho zipi mutu ya libela. Tina periode wana bozana mobali no na makambo wana
foulard ekwe ba yo il faut pikola mobali na tolo oki mambango zongisa foulard na mutu bongo po continuer likambo suki ekota maite bande koma bolingo eya likambo abi soko seli likambo mais moto a préféré koto sangwa ko sala mobali ne makambo na koloba na bino mais oya kokute siko kuna makambo nzambe d'abord nana ko kamata kitambalo tiena mutu bozana mouvement na mobali na ona tango wana kitambale kwe itata komi pembeni akita yo sukumi ye olobi tata okosilisa makambo yo kosala te zila na kamata foulard na ngana kangana moto etumba Shilo Adonai depuis quand tokende koyoka nzambe asoloba na biso soki ososoli kosalaki mabi ndenge tokomona bana na biso bakomata likolo ya ngomba mwana mobali asukumaki mama na kati ebale gbu boyoki makambo akomona mama na ya lobi dokutana yo ata yo lobi esuka te yaka tokende ngana kufite na bomo yaka tokende na kati ya bale na koko kende kuna esclave nga moko te yo muto tinenga kuna yaka tokende mwana mobalo asukuma ki mwasi obasenga ke babi pesa biso ya asukuma boka bino moko amelisa langu sio abwaki ene bale mama na kufate alabi mama grâce ko yana kutune na bo moto na ndoto alabi mama boye penza boye so ngina beto skura kanga munoko so umuna pembe kanga minga ko ngina kufa tangu na kogara kaka Jésus Christ est Seigneur et le ko sauver Jésus Christ est Seigneur mama na salani mama na yakuna mama koko yate mama yakapona délivrance ngabi délivrance eza présence na ngate nana yakuna na ko sena na ko tsolo boko nana ebiso lo boko nangi kangolo etumbai sans effet tata wana tindaki ngai mission yende na kitisaka aza mokonzi ya monde entier ya komona yo yazo kitana bakasongolunda kuna na bakikwiti yo yaza kokitana bambanda kuna na balisala na babosinga tata wana aza nzakomba akokite pa yo zali yo fanda ko otela komona ngata mkomote na kotikala ka jambo ko kamata avion monto bengi ngai ya poani eko sala ngai nani utilika na makalanga jamais mama grâce non ngana ko peso maloba tata na lobaki loboko na ezali wa ko sembola me ko simba yo ngate jamais nga pete ngona koma na mboka na bino no ke mama grâce ay kote oye to ya mari mwana nga inere mama obenga na ndako na minute wana ndenge mwana nga seba ako kanga kuna na mboka Montréal mwana nga akasi boka ki témoignage ya papa seba maladi soka petite beso kini boka kindenge ba docteur ba minga mayele silita ba kisi boka bino moko tango na kota na ndako nga bitata na koti na tune nini abi maman venait par action de grâce na tombola ngo na gangi na binzakomba na koti na ndako nganani mais yo yebi Elisa kota na ndako moya femme tsunamite ba bengi la femme de distinction tango Elisa linga kende bakamati nyoso nasala na bino nini bolingi nini nzambe na ngasa la bino Elisa za susuteo histoire Elisa sila yondo mutotini na kati ya mboko oyo mwana no asomba biena ya kote ya bamona bikamwa na yo yango na tata na jana ngana mingi ko batenga na yaki ngala bi papa matiti l'homme de Dieu ngana ngina lobela nzambe na ngali kambo moko na sakola na ndako tata seba ako kanga na charmante épouse na bana bangwa chitoko bazoyo kanga na lobi nzambe na ladio na yebe motala kata Bible ngana nyatima tambe tata non akasi boyoka ibino moko na nzambe na kati kaka ya dibikamwa bungunga ngai nani bana na nzambe botu na tata se basuka tana chaki eloboko elokote na lobi nzako makita na moni na ngaka action de grâce comme na ngoni merci nzambe no yo sali tata menga na lingi likambo wana e maladi wana elimwa takata nzoto mwana na yo ponga na moni de Genèse Apocalypse na moni na maladi te ndamoko na ki na sida kimbula bimisi soki 1 million ambassadeur kimbula za na Belgique abimisa 1 million na baka 1 million puisque na Erasme liboso na 400,000 ekoti après ba ko pesa 1 million après ba ko na quelle chose la France tango na mokonda azali directeur du cabinet mokonda kutumuta yamba kinga
Abibo alongo en France ambassadeur qui m'a maréchal papa maman kalanga zakako malade abi asa hôpital te mitango azana ndako na lombo na mwana nanga filo bapa na malu na alu bonyoma biso na tina na Paris to ke na tina foche na appartement na ye bako kanga na mokonda tango zala ki fête bicentenaire papa qui na fête na bango bicentenaire appartement la tsaki pona mokonzi amboka ala kuna zaka pana na foche ngana mwana nanga film to keno la appartement wana na tango hotel wana te pour que le monde de vanité bien aimé ba déclaranga sida anticorps 088 balobi simweze bele kutuna kokufa ambassadeur Kimbule vivant papa mokonda muze azali papa c'est un autre mais on s'est sérieusement malade quoi tu dois si malade mais aux bella et me voici 6 mois dans te koma bolingo et me voici bongo et bima qui les on a ba front belge et continue à 14 mais bien conscient na bikaki dans te koma bolingo mais zambe na bomo mutabonde la rapona nga sikatenda téléphone alors souviens-toi de cette femme l'église de Dieu vivant. C'est une référence un jour. L'homme de Dieu a prié. Souviens-toi de cette femme. Lelo tata zate akenda. Paix à son âme. Mais alors qui souviens-toi de cette femme, l'église de Dieu vivant. Yangana de ce qu'on béni ça pour Nzambe et qu'on a la référence un jour pour la prière. Nzambe kanisa moi soit moi kofuka mo Nzambe. Nzambe kanisa nga pour la radio bika moi. Nzambe lelo batoba ko bika mo kingo bimba. Voilà ce que j'ai fait pour cette radio. Nzambe akotika yote. Toza ba fruit. Yango moninga na beta. Soko tuna papa nanga kutino Fernando mama kalanga ayebisa o makambo. Ayebisa lobi ezo kamusa po mutundoki. Asala makambo ko sala pour les hommes de Dieu jamais vu. Jamais vu. Pour nazo tala ne nazo kota na ndako bandanga, nazo kendo binisa, nazo kota ba mbambo, ba 50,000 ba 30,000. Ndana lo mwana kati kishasa pa ke no mona baba na Nigeria, j'ai amené 50,000. Ndata on a ke pas doukouré pour na kenda ne balé na kasi boye ba 50, mais na kenda na 35. Et tant on a le moins de moi massa lesbienne ou à ce qui mouni na ngambe na Inde bande ko babulu la kene n'a pas moins de 60,000 et bongo lelo bande ko babulu bisika lo kuta na ko kene na franga bongo lelo pona Nzambe yanga yoyo oya biki sanga na maladie zangi kisi bongo na bino moko awa boye na 2012 na 2011 na Belgique bongo na ki na Kazarema Nzamba pambola mwana nanga Blaise pambola na Monsignor Elise pour mwana nde ba tchakinga ina kati ya Kazarema mokilito bonde na mama kalanga zali entre la vie et la mort le Dieu de Guy David le Dieu de Tala et Somba na bossa rakate prophète mieza uta na ngola futi ke aye alobi mama grâce non je vais aller Nzamba pambolo place ozali Igwe Nzamba pambolo maréchal et pas Yozali. C'est ça. Notre Seigneur, notre Dieu. Tout est possible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Ce qui référence à yo, na bon moïno zali ke okoza la canal pour la gloire de Dieu. Akobandana no miracle pa ina yo moko. Ngana so kamwanga te. Ke muta pola ki lo kolombaso. Bongo lobi na so kamwanga te. Na so kamwate. Na kamwelini na okamwate tout de suite là na 23h moins tant la sisi na ba maman dorka téléphone elle pas na kota na chambre ni maman azaki na boîte wana fala ki ba pasola asa moi c'est à Kasai occidental boîte et limwa ka abebo bano babo ngo prière to sala ki asukawa limwa boîte revimba bi maman mona ba photo ça ce n'est pas maman grâce et bandi boninga nani moi c'est masumo nana no yangana kolukanza kombe tata sala nana ebiso ngana kombe tout no bano ki nga maman grâce jamais na kotika la kanja bandi ko babo ngo yenda lobi nanga kende
o yebi ne bozo bebi sabo usala makamu kende bana nanga bafungula miso tala lokola makamu témoignage na otuko bisa bino ya mwana mwasi na sali kabali bien webi combien de mabala oye kufi webi combien de ba papa on a minito ba simbi mitu ba regretter ba lobe tumbaye na boyo yanga mosika mpona likambo. Dorcas Victoire Tangela biso 2 rois 17 maman 2 rois 17 banana 38 na ebi place oto ke no sukisa on zamba koloba soki ososoli ozongi oye kolela na motema mobimba nzamba na likambo ya kosala. Dorcas Victoire maman okobandela biso mokando maman tanga 2 rois 17 verset 38 na kosignalo place yo kosukisa na pesi yo maloba mwasi na nzambe. Merci maman kopesanga maloba tozwi makomi mosantu na mokanda na 2 rois du 7 tobandi na verset 37 na tango au nom de Jésus. Amen. Vous observerez et mettrez toujours en pratique les préceptes, les ordonnances, la loi et les commandements qu'il a écrits pour vous. Et vous ne craindrez point d'autre Dieu. Vous n'oublierez pas l'alliance que je fais avec vous. Amen. Et vous ne craindrez point d'autre Dieu. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Ok. Et ils n'ont point obéi et ils ont suivi leur Sukano. Merci, moi, c'est dans un maman. Batunyo sonde ne baboya ki kondimate pa maman. Ba o bandima ki bazalaki. Yamana to suka kawana. Soki yo kondima pe ko tambola na Nzambe. Moi si na Nzambe de Dorcas Victoire bandela susu maloba na po yango nde tozo suka nango. Soki yo kondima mama na pesi yo maloba. Merci, moi, c'est dans Nzambe. Tozana 2 rois du 7, tobandi na verset 37, total au nom de Jésus. Vous observerez et mettrez toujours en pratique les préceptes, les ordonnances, la loi et les commandements qu'il a écrits pour vous, et vous ne craindrez point d'autre Dieu. Vous n'oublierez pas l'alliance que je fais avec vous, et vous ne craindrez point d'autre Dieu, mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Amen, maman. Dorcas Victoire, na pesi moi maloba maman, pardon. Merci, maman, ko pesanga maloba. Nzamba zana bomo ebalinga mekati na kolo. Totangi makomi na tata, ndobenge makomi za kotalisa biso. Balobi na biso ete tokobanga nzambe nini bien-aimé dans le Seigneur. Soki tokobanga nzambe na bomo oyo ngai na otondimi koboya kolala tovandi kino tango na sena makolo na ye mpona koyoka ba instruction oyo ba enseignement oyo bien-aimé nzambe wana kokangola biso na maboko ya manguna na biso na mitambo nyonso tu oyo monguna kosala biso butu na moi bien-aimé. Tango toza na nzambe crainte nzambe eza kati na biso puissance ya crainte na nzambe eza kati na biso ba piège nyonso baza kotendre butu mo liboso na biso nzambe wana koyeba na kobatela biso mbebe za koya to plein ya mabe monya planifié pour na bomo Saint-Esprit déjà ko révéler ba piège wana pe nzambe na biso koyeba ko protéger biso ko épargner biso to ko na mabete kolanda témoignage mama pesi biso pona ndeko mwasi etelese temolimo na nzambe latamaki kati ne pe Christ azaki ya mobimba kati na bomo na ye pe nzambe wana beki ko épargner te destruction kota na couple na ete. Mais tango toza kobenga mabana na nzambe mais kati na biso toza na ba porte o eza ko toza ko fungwa mato eza toza ko fungola butu mwe na kati na mabe na masumu na kozanga kotosa nzambe na libanda to kobenga mabana na nzambe mais conscience na yo ya ngai yebi ete ndenge na zabwe na za na crainte na nzambe te bien-aimé yebi ete toza na solde ya moyini. Po mon pepe nyonso to flèche nyonso koya bien-aimé koningisa masuwa na yo e koningisa boîte na yo ezali na yo bien-aimé parce que kuti ba ouverti pe komemo na pasi na kufa pe milelo kokota kati na biso. Pourquoi biso bana na nzambe koleleza kati na biso bien-aimé a cause ba porte biso moko toza kofungola butu moi na kozanga kobanga nzambe na kozanga kotambola na puissance en crainte nzambe kati na biso yango nde to kolela parce que toza
tozana ofungola ba porte butu na moyo mais yesu poko lelo ekotalisa biso ete soki toza 100% na puissance à crainte ne kat na biso to conserver ba loi ordonnance to latima lobana et to kotambola to la to lia partout toza na Christ bien-aimé to kozala protéger et ça kaka yo moko teza na libota neza ko épargner na yo na libota okolo apesi yo to kozala épargner ba plan sur monguna parce que yesu azana bomoy même ba fleur kozala musika na biso mi pepenyo so mabe ko simba ba misusu me yo ko simba ote parce que le boko na tate za likolo lo lenge nzamba yebisi biso abe ko délivrer biso na loboko na monguna bien-aimé loboko na monguna eza makambo ebele eza mikambo ebele o monguna za ko chakati na ba vie na biso menzamba lo ba ko délivrer biso akobosa na biso te ako se souvenir na alliance ya salaki na biso bien-aimé alliance yo salaki na nzambe tango se separaki na mabozonga ki na sena makolo na tata olobi kolonga na zongi na sa makolo na yo na lingi boyo kanya sike zo pe balobi na biso to observer pe to mettre en pratique maloba na nzambe bien-aimé tango toza ko maloba na nzambe to yo kaka te me babit to observer ngo to mettre en pratique to garder ngo to tambola ngo to lala to lamka ngo c'est Jésus lui-même en personne qui est sa parole. Que Dieu vous bénisse maman na zongi so malo nzambe apambolo Dorcas Victoire merci moi c'est nzambe bana na nzambe mingi akoloba ezalite lelo ezali mokolo ya repentance lelo ezali mokolo toyaka kolela liboso na nzambe lelo ezali mikolo oyo toliaka te tomelaka te tokangaka libumu na biso ti na 18h yango na bana na nzambe toyoki liloba na tata elobi nga nayebi problème no te o nayebi problème no te me nzambe ayebi problème na yo elo nga na kosenga na bana na nzambe toyoki ebele uta tobandaki bana na nzambe milulu tozali kaka tango nyonso kobimisa mwasi na nzambe afungoli atalisi biso bana na nzambe ndenge nini mwana mwasi oyo atondisamaki na nkembo na nzambe ndenge nini ye ase utala kaka aza na kati ya mabondeli aza calme pe ya utaki koboya systeme ya zabolo ye kosalele bascénario ezwi ete emoni ete parce que les grands secrets c'était quoi bana na nzambe les grands secrets c'était quoi la crainte de Dieu na uti kopisa bino na 92 ndenge nini bakamataki ba jeune fille batie bango maladi na sida bokono na sida tata wana tanga muni bako kamata mibali oya moi bako zwa basi no ya makangu ne ya moi akamata tindele mwa bana basi akmakende kokweya ba transmettre bango jubuki ya sida lelo zali wana tata okomo bela ezadi bukite uteki na monde à ténèbres na yebite papa nanga lelo zali wana okomi kebelete kebebe bande ko babolingo eye point nini itayebite lelo yo wana ozali wana na bomoto bomwacho vandine na ndako eloko te o me lala ponyo mona mwasi na zabolo wako ya omuna makambo wako sala yo omuna makambo wako sala yo me bande ko babolingo rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Dieu est capable de changer ta situation. La puissance de la crainte de l'éternel, c'est ça. Délivrance à malam ou yangwa nezato ke yo vandi, ba ko enseigner yo, yakato enseigner yo, hein? O le kanakir dam, c'est bien bon. Yo le kinakir dam yo ke koloba nakir dam. O lobi nyoso. Petango yo koloba nakir dam yo tiki, botaka moto ba ko benge kombo saisonnement. Yakana se saisonné yo pe yo ki loba mama na ngai na koti pinza na ki loba na komi na keba bu yona ba saisonné ye dimanche e bongo yo ba saisonna kayo na nani tata na nga ba saisonna kayo na nani mama na nga ba saisonna kayo na nani tokena mabolongo bana na nzambe mabolongo ndeko katela biso makambo mabolongo ekosunga ebele ngana memela mwana mobali make na memeli maki toki na pipiniki ainga olia maki akotokisa na memeli maki na kati ya système et puis ezalaki polele ezaki na ngota boti ba memeli maki 6 balobino kamata mibale kundango zwa katrolia tata atako peluze ngo ya kalange sala bonyo atako mopenda ngo na ko lata sikse nzoto noso libanda balo bano kamata maki mibale ngambe atata kundango bongo lia 4
akamati pe asali bwasebo nasa sala esa loko tatara maboko akamati mwa nzete moko asali bwasa akamati maki mibala kundi akamati maki misata fungula kona memeleke mwa pilipili na mwa munga poussière adundi yango atuna penga ke loko te sopaner bongo yo liaki nini tata oliaki nini okundamaki wapi na système nini Diebisanga na benga garde ko na amuko munga bi yaka kende luka place moko wana kamata ba photo yo na tato yo kundango abi mama ngana ko zanga ba photo ko na le souvenir mais tipo ya sakananga gentil bi boni bo yebi kende na photo kundango bongo yo kangaki photo na limanini photo no bakundaki wapi lelo tala vie ozana ngo tata bakundaki photo no wapi bakundaki ngo na objectif nini lela epa ya nzambe oyebi maloba nzambe bimaka pamba te mama lela basezonaki yo wapi okundamaki wapi okundaki maki na tina nini eloko ndi basimbiso na mabo babi sanabo lokolo so monaki mwasi atroubla yo lingelo pa kufa ye fin du monde osopanaki wapi toso kende na mabolongo to kende na kolele pa ya tata mabolongo na se mai na miso ebima biso tokokende na mabonde lo bandeko ti mokolo alomingo kaka na kolela parce que nzambe akofungola na biso poke toyeba tobebi wapi tobebisani wapi namoni bino bokomelinga wana mama namoni okomelinga mama Jeannette oinsiste mama nanga pardon pesa liloba pardon tobandi na retard lobi mokola jeudi na kotikela bino ata 30 minutes bana nanga nyonso tu yo osala posa ko dénoncer boze belé na moni wana na tangi ba message na bino komitumisa te lobi na kote ya mwa moke lelo zaki introduction ya ngone sengelaki to pesa maloba na tata selon Saint-Esprit tout se préparama puisque maloboyo yango mutezo mi mabiso na repentance maloboyo yango mutezo fungola mitema na biso toyeba microbe na biso eza nini totekamaki wapi pe tozala kwa po yo muto yeba vraie délivrance c'est quoi pour le bato ba luka délivrance yake oh Yesu akufelaki biso Ancien Testament si la tokoma na Nouveau Testament Yesu akufelaki biso mais Yesu akufeli biso tokomi na Nouveau Testament Ancien Testament et sili mais Ancien Testament et sili tata diabète yango ne comme okumbo na cimetière de côté stérilité yango wana impuissance sexuelle yango na zo continuer la femme de nuit na ba mari de nuit bati côté mon bondo à pauvreté également chômage et côté o Yesu akufela ki asa kumbi ngambo po yo zala bien mais là la pe pongi bien tika kolia misuni na butu ana bakomu komela diamba ba eba tutu oli kofi mais nyoso to po Yesu loko asa kufela ki yo et sili ba comment la antichrist bato ba yana discours to boite Yesu akufeli moto tango yo kyondima kufa wana yo saline relation lobi tata okufela kingo yaki na vérité yo yelinga yango tika na tambola na vérité wona ndoko beta to lobi Yesu asa kufela kinga mbindo no so ako bloquer nga mimbondo na sabwaki ngana komo tambola blender avec Jésus bongo yo yela ka moto yamba Yesu ne kuruspe bato bakoloba amen tango lobi amen ozoki na butale mombondo mari de nuit aye ya femme de nuit aye toke kolela repentance sincère et puis qu'on ça l'alliance sincère avec Dieu bisoban so batona masu to ke dekolela nzamba yo ke la bisoma gloire au Seigneur Jésus-Christ est Seigneur to ke kolela bana nzambe Mokonzi moyenge bene nkosi na libota na Yuda papa na pokwa na lelo ngana kopenga yo mwana na mpate na nzambe ya bombo Yesu parce que yo komaki mwana na mpate o nzambe ndimi bakata yo mutu papa po biso to bika nkolo na bombo makomi lo biba million na kati na kokufolo baki eloko te nzambe nzoka nelaki mission po ya kobikisa ngai na ndeko na ngai Yesu mwana na mpate yaya yango nazo bondela na pokwa na lelo nzambe na bomoi kanisa pasi oyo mona kinekulusu moyenge mbele po ngala kango la meshilo ndeko na ngai ya bika maona yo mona biso nzambe toleli na pokwa na lelo mosanto totane sika kokende te yaya tokokende kolobela likambo na biso nani nzambe na bomoi tobebisami tokpei to sumu kiliboso no nzambe kitisa mawa na olikolo ya ndeko na ngai moko na moko ya za branche na butu na lelo tata
reconnaître lisumu na biso nzambe biso to reconnaître mabe na biso tata tozangaki crainte nzambe lelo toyoki nkolo na bomoi yango wana papa toyokaki yo nzambe totamboli na kobanga yo te yango wana tozwi beshek na banzela na biso mosantu yango tozwi beshek na makambo tozali kosala tata yango wana mobonde nati biso nzambe mpo toboyi kotosa yo me biso tososoli yango toyi kokweya nzambe kitisa mawa na yo seigneur kitisa mawa na yo nzambe loboko no ya mawa esimba mwana na yo moko na moko epai nyonso akutami na ngonga oyo mosantu na Israele loboko no ya mawa esimba mwana na yo moko na moko Jésus oyebi likambo ya moto moko na moko nzambe omoni komikitisa ya moko na moko nzambe omoni oyo apasoli motema na ye liboso na yo na butu na lelo Yesu kitisa loboko no ya mawa esimba biso nzambe na bomoi o Yesu mwana mpate osopaki makila pona biso ma osopaki makila pona biso moyenge bene merci nzambe soki biso tozwi mawa na yo tobiki papa toyekolela kaka mawa nkolo na bomoi po tososoli mbindo na biso tososoli ete na kati na biso kobanga yo ezali te papa toza koyoka yo meto kosalela makambo tokoyoka te nzambe lelo yokela biso mawa nkolo na bomoi tika crainte batei biso ekotala motema ya moko na moko nzambe toyeba kotambola na malako na yo po tozala balongi merci nzambe mpona mawa na yo komona mwana no moko na moko na butu na lelo mosantu na lola na beleli kimia olobaki na tikeli bino kimia oyo mokili ekoki kopesa te kimia oyo mokili epesaka jamais kimia onga na pesi bino mokili koyi kopesa bino yango te si ya mwana na mpate kimi ekota na motema ya ndeko na ngai moko na moko oyo aleli lisumu na ye oyo ayamboli mbindo na ye oyo atalisi yo motema na ye oyo alobi no papa nazangaki kobanga yo nzambe limbisa ngai kimia na yo ekota na kati na bomoi na biso nzambe tolala na kati ya kimia moyenge bene po soki yo oyoki mawa soki yo olimbisi Yesu kimia oyo opesaka nzambe mokili ekoki kopesa yango te bandeko na biso nyonso Shiloe obengaki badenonse nzambe papa atako mikakata no eleki nzambe tia kimia na yo na motema na bango nzambe kino tokoma moko na lobi lolengo yo bongisa nzambe na bomoi merci Yesu masia mwana na pate masanzoli ezonge pai na yo na lokumu kolo na kimia masanzoli ezonge pai na yo na lokumu nzambe ya tonda mawa oyo alimbisi biso na pokwa na lelo na butu na lelo oyo akitisi ngolu na ye na mawa na ye likolo na biso merci nzambe opambola matata okumisa bankolo pepo na kimia oyo okotisi kati na motema ya ndeko na ngai moko na moko bipai nyonso yo tokutami na butu na lelo oza nzambe okotikala nzambe merci Jésus pour la manso osali pambola makumisa manetola manakolo na Yesu masia oya zali mosungi pe mopesi na kimia tobondeli bongo gloire au Seigneur merci Jésus merci Seigneur alléluia nzamba zalo kumama na zolo selio malo merci nzambe apambola bino tobeteli Yesu Kristo maboko azanzambe akotikala nzambe apambola moko na biso bana nzambe de partout bipai nyonso tozali nzambe na biso azali nzambe akotikala nzambe mozalisi na likolo na se atikala bana na ye te abandaki na biso lokola alpha suki na biso lokola omega nzambe azwa lokumu nzambe akumisama nzambe asanzolama nde tokutani lobi bana nzambe tokutani biso lobi à partir il y a 22h30 il y a Schengen 21h30 il y a UK que le Seigneur vous bénisse kimia nzambe la moko la moko bandeko na biso ya Lausanne ya Suisse bana nzambe partout lobi susu na kanisi nzamba kosunga tokopesa bino communiquer comme toujours tokopesa bino ba numéro de téléphone ya bato na nzambe mama na papa na biso tozokoba se kokoba la puissance de la crainte de l'Éternel. Merci nzamba pamba biso ngonge koki po ete lobi eza musala nde tokutani lobi bye bye que Dieu vous bénisse merci beaucoup au revoir bonne nuit.